Alors. Nani bato baza connecté te. Personne n'est connecté encore. Ok. Nazwa Kai. Connectez-vous, connectez-vous. On est le quantième, le 7. Encore personne. On attend encore un peu. Connaissance. Il n'y a pas moyen de partager ça. Je ma page. Non, il n'y a pas moyen. Il n'y a pas moyen de partager. Ok. Il est 16. On commence à 20 alors. Ok. Beauté à tous. Ici, Nimwatuyu, dont les jeunes s'interrogent avec Nemwaïla, qui va parler de la reconnaissance. Donc, Pesama Lobana Nemwaïla. À vous la parole, Nemwaïla. Matondo mingi, mbote na baebanso pe na bato banso bakolanda biso na nzela ya video oyo. Lelo tokolobela maitali reconnaissance. Je pense que la fois dernière, tosolaki sur le sambo. Tomelaka kosala la petite différence qu'il y a entre le sambo na le mot prière ou tout ça là à chaque fois. Tomelaka expliquer en fait c'est quoi le mot le sambo na ndenge ba koko na biso basalelaka mo wana. Comprendre que le sambo yango ebutaki le mot outi tobengaki kosambela kosala mbila oyo lesika kosala appel to pe kobenga. Mais alors lelo tokosolola moke sur la reconnaissance. Pourquoi? Parce que c'est très important na kati ya bomoi ya bato kozalaka reconnaissant. Je pense que na kozandakisa to pe exemple moko papa moko to mama moko azwi ntango molai ya komona mwana na ye to perdre mwana pendant ntango molai. 20 ans plus tard, bakutana mwana wana. Je pense que l'exercice liboso mama wana akosala tout mwana wana akosala kozala à reconnaître maman na ye. Atala maman na ye, à reconnaître ayeba que réellement ou azali maman na. Je crois que maman peut sika vandi avant de otala mwana na rencontre basali avant de otala mwana bazo observer. Ce que mwana reconnaître que oh maman na ngai yeyo. Je pense qu'automatiquement il faut essayer mon motema ya maman parce que mwana reconnaître ye et rétablir ba lien na bango soit le bon bas solo là soit le bon bébé ta masolo topé baseka. Mais ce qui moi na koki ko reconnaître maman na été la kati ya rencontre wana je pense que maman kotika la ota na pasi na motema parce que moi na reconnaître été alors pour moi na reconnaître été to ba moi pe basolo là zate moi na okene ngamu na ye maman basaya nini atika na ngamu
Donc ce qui veut dire que ce qui maman a nanga monaye, elle a qui moi na quelque chose, elle a qui est cadeau. Le fait que moi na beaucoup reconnaître que oza maman nanga été, parce que même courage on repousse à moi na alors yango tunga to solo mkomo lelo. Pour la nito solo comme reconnaissance parce que reconnaissance est très important na kati ya vie na biso. Je crois que na kopesa exemple moko ya moto moko aza na kati ya désert. Toyebika moi ya ndenge ezalaka, moi wana ebeti moto. Ezuye moto wana koma pena na posa mai ya makasi. Alors esali siko ke no tango azoluka mai, moto wana tango azoluka mai, lokola azomona mai te na heure wana valeur ya verre à mai to ya kopo mai ekomi inestimable. Donc soki amoni kopo mai ata bapesi yango na 1000 € osomba parce que posa neza mela mai. So amoni yango ata na 10 000 € so na 10 000 € osomba kopo mai wana parce que aza na besoin na yango. Alors moto wana tamboli tango molai essoufflé, et osala ka kutina kutena maman moko, maman wana a servir ye mai. Atamboli pendant longtemps azanga ki espoir. Ba kutana maman moko apesi ye mai. Maman wana tango apesi ye mai, ye ndeko wana zwi mai wana ameli, asilisi posa na ye ya mai. Tango posa na ye ya mai esili, posa na ye koki, moto wana zwi kopo abwaki na se. Je pense que tango abwaki kopo wana na se, maman o a servir ye mai. Geste o moto wana a posé aosepela na moto. Nzoka maman o a servir moto wana mai, eloko bandele kozela eza kaka moto wana apesa ye merci. Merci to pe reconnaissance ya geste o maman wana a posé nde ebota esengo e rétablir balien na bango esalaka bazala bango baye na esengo. Sika pe moto wana akokende akende na esengo oyo maman wana kosala nini akotransmettre ye. Nzoka nde reconnaissance wana oyo tozolobela awa eza kaka très important na bomoi parce que moto ayeba koreconnaître bolamu, ayeba koreconnaître bato, ayeba koreconnaître pe makambo. Reconnaissance tozolobela lelo evandi sur tous les plans na bomoi na biso bato. nakozwa mingi exemple dakisa biso awa na Europe, dakisa awa na France. Awa la France tomona chaque fois bazosala badate to commémorer bajournée pe bato. Dakisa ntango bato bakendaka na Arc de Triomphe bakokende commémorer dakisa la flamme du soldat inconnu, bakokende commémorer ancêtre na bango pe bongo na bongo. Pourquoi? Parce que mpona France eza na bato oyo batelemaki balutaki mpona liberté ya France. Po France ezala oyo ezali lelo eza na bato basacrifiaki ba vie na bango France ezala oyo ezali lelo. Alors ba français ya lelo vie na bango ya lelo po bazala malamu lelo il faut kaka ba reconnaître bato balekaki liboso na bango. C'est comme ça que succession ezosalama pe ezosala keno bomoi na bango ya lelo ezala toujours malamu. Donc vie ya lelo po ezala malamu mpona bango baosala yango toujours en fonction ya bato oyo bapesaki bomoi na bango base sacrifiaki mpo France azala oyo azali bongo lelo. Doit nous rendre compte ceci. Ba français ya lelo, par exemple, tant que ba Emmanuel Macron soit président, du moko na moko de cycle ezali. Tout monde a que tant mosusu ba effort au ba Jeanne d'Arc basala, ba effort au ba Victor Hugo basala, ba effort au ba français ya lobby basalaki, je pense que tant que ezaki sous ba effort ya makasi koleka. Autant pour français lelo ko sala te. Il fallait qu'il ba effort wana ba français ya lobby basala yango pour que français ya lelo aspirer na liberté, aspirer na vie ya malamu. Et voilà que donc français ya lelo azo devoir avenir na pe lobby na ye na ba français oyo baleka ki lobby. Et voilà que c'est ainsi que pour ça ya français lelo zali nini ko honorer, ko reconnaître toujours ba mérite, ko reconnaître toujours bolamu, ko reconnaître toujours oyo nyonso ba français ya lobby basalaki. Voilà tina même ya ba date, voilà tina même ya ba jour férié mingi za awa, voilà tina même ya ba symbole ebele za awa parce que ba otoki ko vivre te bon moya lelo sans qu'on reconnaître bon moya bato o balikaki bongo pe lobby. Pourquoi reconnaissance ezali important? Ceux qui ont biso bato en France, reconnaissance ezali important na niveau wana. Je crois bien que reconnaissance ezali important dans tous les domaines de la vie. Dans tous les domaines de la vie, il faut to yeba kozala bongo reconnaissance. Eza na mutu moko te awa lelo akosepelaka asalisi mutu bolamu ayidaki moninga na ye eke moninga na azongiseli ye merci te eke moninga na ye au retour azongiseli ye mabe moko osepela yango azali te. Déjà soki yo en tant que mutu osalelaki mutu bolamu en retour ozela tosolo bolamu mutu ozela kaka a reconnaître bolamu wana alobaka ah
papa Matondo mais moi il a fait là ah Matondo to kon de kona sumba kingai le fait qu'à reconnaître bolamu na yo ata soki eza ndenge moko te na bolamu osalaki le fait qu'à reconnaître yango yo esika ozali ekopesa yo bongo esengo okosepela parce que acte opposaki eza na moto asala nini à reconnaître yo déjà wana na niveau na biso bai mais soki moto oyo osalaki bolamu aboyi koreconnaître bolamu osalaki ye je pense que tobongisi yo je pense que tosala yo mpasi et ekopesa même baregret même partout okende bato okende lisolo wana ah moto wana je l'ai aidé moto wana nasali ye moto wana j'ai fait ceci mais tala kaka aboyi koreconnaître acte pe geste onga na osala alors lelo sikoyo tozosala sikoyo interpellation na baerreur na makambo mingi oyo biso mpe bahumain oyo biso lelo bayindo tosala lelo ya mingi ya mingi ya mingi qu'est-ce qui se passe lelo biso bayindo na stade oyo tozali lelo tozali na 2018 na 2018 oyo tozali esika towuti na mpasi ya makasi koleka towuti na difficulté ya makasi koleka parce que so tobeta masolo entre l'esclavagisme entre seni betango ekotaki epai na biso ekotaki na bavoi oyo mpe toyebi ezalaki na kati ya brutalité na nzela ya koboma mpe na nzela ya konyokola mais sauf que ntango bato wana bayaki bayakompoze to bareligion mpe baculture na bango ezalaki na bakayindo oyo mpe batelemaki balingaki basala résistance mponi banga basala résistance banga basala résistance pour que bagénération oyo ekoya nsima esubir te difficulté oyo bango baretrouve kasi bagénération oyo ekoya nsima bango bazala quand même libre bazala quand même na bomoi ya malamu voilà que siko bayindo wana oyo bapesaki bomoi na bango base sacrifiaki mpona bayindo ya lelo siko bayindo ya lelo ntango toye na bomoi ntango tokomi siko na mokili ya mokili nzoka siko bomoi na biso esika tozokende po siko totala na nsima to reconnaître bato baye oyo bandimaki kotressaillir kopesa bomoi na bango mbeka kotika bomoi na bango kotika jeunesse na bango kotika bavenir na bango kasi bandimi ntango soki kokufa po biso lelo ntango so toaspire na bolamu voilà que lokola biso bayindo siko na stade tokomi tozokoka te koreconnaître bamérite koreconnaître mosala koreconnaître œuvre ya baprédécesseur na biso esali soki ezobloke biso bayindo ya lelo moye tokende liboso eza te zoka po tokende liboso ifo tobanda nano na koreconnaître misala ya baye oyo baprécédaki oyo bazalaki liboso na biso parce que ce que nous sommes aujourd'hui tozali kaka représentation ya baye bazalaki lobi tout ce que nous sommes aujourd'hui nous sommes juste la représentation ya bato bavivaki hier ou bavivaki avant-hier parce qu'on se rend compte que quand on a fait même bomo yango on se dit même que non mais yango vieux en sens c'est tout ça lelo donc qu'est-ce donc déjà c'est comme si tu vas pas lelo parce que hier ici tout ce que je fais maintenant ils ont commencé dans le passé c'est comme si on dit tout ce que bien nous a erni parce que tout acte se opposé et tout là dans le passé donc l'opposé là dans le passé il faut que dans le passé pour que servir biso bateau tout se rappeler la kango pour que pour se rabiso tout que ndarabo tout table la bonté malamu alors to comment on appelle le lenge moko par exemple moko biso bateau chrétien je n'ai été envoyé que brebis perdu de la maison d'Israël yezo lobaki na ngai na ye pona peuple ya Israël alors ce qu'il faut la peuple ya Israël na kati ya Israël pe ils en a bateau bayaki pe avant Jésus o babundelaki peuple wana alors c'est ainsi que peuple wana o Jésus atikaki lokola batikalaki lokola tikalaki bato baki ba évoluer alors peuple wana lokola ba évoluer o bazala malamu bakoreconnaître oyo ayelaki bango lokola ba reconnaître oyo ayelaki bango c'est ainsi que na reconnaissance wana oyo ayaki akufaki mpona bango akoyede bango akosunga bango pour que banation na bango pour que bomoi na bango ezala bongo mpe malamu donc lelo Europe se confie dans le christianisme na message ya Jésus eza nango débat te bato ebele bandimaka bango Jésus na grave te donc na aspect ya sikoyo base confie na message ya Jésus lelo Europe eza fondé Europe eza bâti dans le christianisme donc akola ngai te Europe eza banation chrétienne donc mobiki so ayaki oyo apesaki bomoi na ye mbeka mpona bango alors bango basepeli base servir na mobikisi wana baloba ete œuvre ya mobikisi na biso eleka pamba te to se servir nango pour ke epesa biso bokasi lelo œuvre wana bareconnaître œuvre ya baayo na bango bareconnaître œuvre ya baebanso bakufelaki yango bareconnaître yango lelo esali force ya Europe ndenge moko na banation arabe ndenge moko na banation asiatique eza na nation moko te ekoemerge
en reconnaissant les efforts des autres. Et nation na nation na nation, il faut reconnaître ba effort ya batu oyo ya ye, ba effort ya ba oyo bakufela ki. C'est ainsi que je crois que na vidéo le cas qui était je crois que c'est la vidéo elekaki te yango bokomonaka no bato eza ndenge nini bomonaka na France soki un français akufi ata akufi libanda ya France gouvernement français kotia bamoye bakolanda ebembe ya français wana basala nini barécupere yango baya kozongisa yango na France soki un américain akufi gouvernement américain kotia bamoye mpo ke balanda nzoto ya américain wana barécupere yango bazongisa yango na amérique parce que bayebi valeur ya bomo soki bayebi valeur ya moto en tant que physique elingi koloba kengo mpe bayebi valeur ya moto en tant que spirituel c'est parce que lokola tozali bato physique toza mpe bato spirituel oyo tokosi interagir na kati ya bomoi ya mokili nzoka sikoyo l'africain biso bayindo ntango toyambi christianisme ntango toyambi islam esali ke non notion ya reconnaissance ekufi biso donc lokola notion ya reconnaissance ekufi biso moyindo akomi na kopréféré koreconnaître bakombo mpe bato bayelaki ye na bible moyindo apréféré reconnaître bakombo mpe bato bayelaki ye na kati ya coran mpe na kati ya bouddhisme nzoka sikoyo bakombo mpe bato bayelaki ye na kati ya bible bato wana baœuvraki na contrée moko bien déterminé bato wana bakufaki pour des raisons bien déterminées bato wana bakufaki pour un peuple bien déterminé et biso te ngai te moto akoki makambo wana na kati ya bomekana wana c'est bien défini mais moyindo ye sikoyo epa na ye ntango azolela sikoyo pasi azoluka bima na pasi olie aluka se confier areconnaître bato bakufelaki ye ye apesi mokondo bato bakufelaki ye ateki koreconnaître bato belaki na balivre eza ndenge moko na mama moko azali na hôpital mama wana azalaki na pasi ya kobota mama ti asoka kobota sage femme azalaki wana abundi ndenge nyonso asungi mama wana asali nini abotisi mama wana histoire na obeteleki na France abotisi mama wana apoti asepeli bala moko sage femme apesi mokongo mama wana olesenga merci na sage femme apesi mokongo mama akomi koloba merci seigneur parce que tu m'as aidé na poti sage femme asimbi komi mais madame oza ingrate madame oza ingrate ngai motu navandi na yo na souffrir nasali nyonso oboti olopesa ngo tunga nano merci motu oyo ngai nasungi yo oboki kopesa nga merci yo okoki kopesa merci epai ya nzambe mpona nini bino baafricain bozalaka te donc je pense que makambo bongo ifo interpelaka biso donc moyindo lelo akomi na difficulté parce que notion bayeli biso ya religion ebungisi biso makanisi moto asungi yo moto apesi yo 10 francs moto amoni yo na nzela ezali ngai napesi yo 10 francs olia osomba lipa mo oli opesa nga merci yo kopesa nzambe merci nayebi te c'est quoi le rapport ntango ozalaki na nzala ntango osambelaki nzambe pourquoi nzambe abimisaki olipa na mur te pourquoi nzambe asalaki teke mbongo ebima na poche na yo mais nzambe asalaki na nzela ya mutu nde asunga osala nini olia mais banda nano kopesa merci na mutu wana oyo asungi yo banda nano kopesa merci na mutu wana oyo arekonetaki oyo atombolaki yo na ntango ya pasi banda nano kopesa mutu wana oyo amonaki susi mpe pasi na yo mais yoki na yo okoki kokumisa nzambe sikoyo moto oyo asungaki yo sikoyo na ngonga wana sikoyo na kati ya motema na yo obotisi nini sikoyo na ngonga nsima sikoyo oyoki nzala okosenga nzambe abimiselo mbongo na poche to moninga ndako ya kosunga donc biso sikoyo ça c'est la mauvaise notion c'est la mauvaise façon de voir les choses oyo église oyo christianisme emendi biso donc on veut nous faire voir que kotia espoir na moto te parce que moto akufa tia espoir epai ya nzambe donc mais ntango yo oyoki nzala nzambe moto asungi yo te moto nde asungi yo ntango yo ozalaki na pasi nzambe ayaki te moto nde asungaki bo ebele bakolobaki nzambe asungi à travers moto ok soki tia nzambe asungaki à travers moto wana ce qui veut dire que banda nano kopesa merci na moto wana physique avant kopesa merci na moto spirituel omoni te nzambe omoni ye te omoni ye te osimba ye te nde ozoluka kokumisa nzambe oyo omoni te mais moto oyo omoni oyo asungi yo okokanisa okopesa ye merci voilà esika biso bayindo ebele toza kosala baerreur na likambo tobengi likambo ya foi makambo tobengi ya foi ezolongola biso na logique ya vie ezokomisa biso na vie ya illusion ezolongola biso na logique ya raisonnement ekomisa biso na raisonnement ya bomwana oyo ezodétruire biso voilà lelo biso bayindo biso mpe na ngambo na biso eza mpe na papa moko eza mpe na jeune moko mpe azalaki lokola biso oyo na 1921 andimaki mpe kotelema apesaki bomoi na ye mbeka apesaki bomoi na ye en sacrifice mpona biso mpe bayindo ye mpe ntango atelemaki alobaki ete ngai nazali jeune mais pasi nazomona ya peuple na ngai je dois faire quelque chose
il faut na poser geste, il faut na sala acte pour que lobby, ma génération ekoya lobby, bazala libre. Pour que ma génération ekoya lobby, bango pe, bamona pasi oyo biso tomoni lelo te, bango bazala bongo pe malamu. Yambo na continue na jeune wana. Nazongi na exemple, kuna pesa exemple kaka ya papa. Papa bandi konyokwama, papa bandi konyokwama, sacrifier vie na ye. Même pantalon aboyi kosomba pour que bana bakende classe, aboyi kolata malamu pour que avenir ya bana ezala malamu, andimi kosala na misala ya soni po atinda na classe, andimi kosala na misala ya soni pour que avenir no ezala malamu. Donc il s'est sacrifié na bomoi ne ntango mosusu mpe atikala kovanda meme na ndako mpe ya malonga te. Mais yo mwana oyo papa andimaki konyokwama, lelo otangi classe, lelo komi mpe na mosala, lelo komi mpe na bomoi ya malamu, otongi ndako koleka papa na yo, komi na mitu koleka papa na otatika otamba na voiture te, atambolaka na lipapa, papa na asika jamais otamba na pantalon malonga, atamboka na pantalon ya kotoboka. Mais yo mwana ya lelo osombi mutuka, osombi ndako bali mwasi, papa wana oyo apesaki bomoi ne na sacrifice akomi nde papa wana oyo asacrifiaki mpo na yo akomi motu mabe, papa wana ye nde sikoyo akomi esprit ya mabe oyo akoya koluka yo. Nayebi te bayindo tozokende wapi na kati ya baraisonnement wana. Mama wana oyo andimaki konyokwama, oyo andimaki kosouffrir ntango mosusu mpe na kati ya pota ya césarienne bapasoli ya libumu, abotaki yo, asalaki effort ozala envi ozala malamu. Mais olokende koreconnaitre nanu baparent na yo, kopesa bango nanu merci na effort oyo basali mpo ozala oyo ozali lelo. Moyindo telemi olandi mateya ya église, olandi mateya ya bapasteur, baparent bakomi bango te ebongo. Déjà na ngonga wana, déjà na stade ya moke bongo, est-ce que tobanzi ete bomo na biso kozala malamu? Est-ce que oza sûr que yo mwana yo ndeko opose acte ya mobali wana obuki mapamboli to obuki libabe? Est-ce que oza sûr yo mwana opose acte wana vie na yo avenir na yo mpe kozala ya malamu? Po soki papa na yo il a donné de sa vie, soki papa na yo il s'est sacrifié mpo ozala malamu, c'est parce que en retour ayebi ete bana oyo nga mpe naboki un jour bango mpe bakorendre nga la sanction. Donc le fait ya koboya koreconnaître effort ya papa na yo okorendre jamais la sanction. Donc ça veut dire que papa na asalaki mosala ya zoba, papa na azalaki mayele te, papa na azalaki nayeki nzengi, ifalaki mpe avake na baoccupation na ye, akende koluka vie ya kolata pantalon, ya komela bière, ya kosala mpe vie na ye. Mais soki papa mpe asalaki vie wana, oza sûr que place otangi olingi kotanga yango? Oza sûr que ndako osombi osomba yango? Oza sûr que voiture otambolaka nango ngo ozala nango? Ngoko ozala nango te. Donc nous sommes tous biso nyonso lelo tozali kaka produit ya effort ya bato mosusu. Mutu nyonso lelo azali produit ya effort ya quelqu'un to ya moto. Alors basengi na biso tozala reconnaissant na effort oyo baye wana oyo bato wana basali. Parce que na bino na yo ndeko kolanda na video oyo, souci na yo mpe ezali ke mwana okobota moninga okosalisa ye mpe areconnaître effort oyo okosalisa na ye. Ndenge nini yo olingi mwana na yo areconnaître effort na yo, ndenge nini yo olingi mwana areconnaître sacrifice oyo ozali kosala epai na ye, mais yo olingi te koreconnaître effort ya baninga, olingi te koreconnaître effort ya baye oyo basali oyo ozala esika ozali. Donc sikoyo problème na biso bayindo ezali nini? Problème na biso bayindo ezali ke non, il faut to se remettre en question, il faut to bana nano komituna na baquestion biso moko. Parce que lelo ennemi ya Afrique eza nano africain ye moko. Ennemi ya Afrique eza nano africain ye moko à travers mateya, à travers aliénation oyo basi balakisi ye ezokangi raisonnement na ye, ezopermettre ye te aémerger na kati ya raisonnement na ye. Alors nakozonga sikoyo na raisonnement nazalaki monela elenge wana jeune wana ya une trentaine d'années andimi mpe atelemi abundela peuple na ye alobi te ya solo peuple na nga azosouffrir, ngai mpe nakota etumba, ngai mpe napesa bomoi na nga sacrifice pour que nalibere peuple oyo, pour que mpasi oyo peuple azomona lelo lobi ekontinue te. C'est comme ça que jeune wana nakoma funiki mbangu akendaki bongo prison ya 30 ans. 30 ans ya prison babetaka ye kundu chaque jour 120 coups de fouet tous les matins aozuka baobwaka ye na mai. Azalaki mpe na mposa asala vie na ye, azalaki mpe ntango mosusu mpe na mposa mpe azala mpe lokola ngai na yo, ntango mosusu azalaki mpe na mposa mpe ntango mosusu atonga ne ndako na monene, ntango mosusu azalaki mpe na mposa mpe lelo mpe babwaka bayemba mpe bamusicien. Mais alobi te ngai eleko na ye nalingi te avenir ya bayindo bakoya lobi bakonaître oyo biso tozokonaître na eleko na biso. Ko biso bayindo ya lelo batuni biso, est-ce que toza reconnaissant?
est-ce que tout le monde appelle œuvre au salaki? Est-ce que tout le monde appelle œuvre au prédécesseur na biso ba salaki au balokoki bolamu na biso? Et bien parce que bon c'est pelaté parce que na tengo ba fumutimba. C'est vrai parce que tant que les gars pour na binoté. OK, le bon ba tukola ba mutalo mumba. Œuvre na bango sacrifice au bango basali lo pona ongo wana lo batukwa ba Thomas Sankara œuvre sacrifice au basali pour que bamboka wana ezala malamu lo batukola bayaki mpatita batukwa ba nemusiri donc bayebanso wana nde bango wana oyo baza lokola bapapa baza lokola bamama na biso bayindo ya lelo oyo banimaki kotiani ya boko na bango na moto po biso tozala malamu. Alors lelo sikoyo na ngonga tokomi africain comme na besoin ya livre africain leli pasi africain leli alobi il faut tolongwa na pasi toza nango mais mpo olongwa na pasi toza nango tolongwako na miracle te mpo tolongwa na pasi toza nango tolongwako na losambo te mpo tolongwa na pasi toza nango siko fo totala banani oyo na ngambo na biso bayindo batelemaki babundelaki bolamu banani oyo na ngambo na biso bayindo réellement batelemaki balobaki ete non il faut bana na biso bazala malamu nde bato wana tokokende koreconnaitre nde bato wana tokokende koeleve nde bato wana tokokende kobelela pour ke baya kosunga biso bana na bango ya lelo pour ke tokontinue kombana mais ntango yo moyindo oboyi kotala meme bato wana opréféré kokumisa yezu opréféré koreconnaître yezu koreconnaître abraham koreconnaître allah koreconnaître mahomet yezu asala nini mpona mabele ya Mahomet asala nini mpona mabele ya bayindo abraham isaac david jacob bato nyonso reconnaîtraka wana basala nini mpona mabele ya bayindo raison pour laquelle soki otali meme na bible yango bien obandi yango de a à z omona ville ya matadi te omona kasumbalesa te omona na yo te ponto pointe nord omona te omona kaka baville kaka bajude bajeriko bajerusalem bakombo kaka wana kuna donc oli mpe kaka livre ngo omona matadi te omona moyila te omona bakombo na biso te omona kaka banaomi bajeremi badaniel baezekiel meme na bakombo lelo na France omona jamais avenir moyila omona jamais avenir makoso omona kaka avenir Charles de Gaulle omona kaka avenir Louise Michel omona kaka avenir soki Jean-Jacques Rousseau kaka baavenir na bango donc na baavenir babaptize yango na nkombo ya bakoko na bango donc na baplace bapesi yango kaka bakombo ya bakoko na bango na baarrêt jamais arrêt moko na poto existe kombo yango arrêt mokubi ezalaka te na batrain na bametro na babus eza kaka baarrêt ya bakoko na bango na kaka o arrêt père Lachaise o arrêt soki bongo na toyebi naza te mpo na kotanga baarrêt ezalaka na bamboka oyo mais qu'est-ce qui fait que na mboka tovandi africain avandi na poto azokoka ta kokanisa te donc na mboka tovandi na bakombo ya baarrêt na bakombo ya banzete na bakombo ya barond point na bakombo ya bastatut eza kaka bakombo na bango donc bango bavandi baza reconnaissant na milimo mpe na bato nyonso oyo babundelaki France so babundelaki mpe mpo na Europe ko milimo wana ifo koperpetre yango wana bazwi baplace ya baavenu bazwi baplace ya baarrêt bazwi baplace nyonso bapesi bango bakombo mais sikoyo soki bango basali nini wana eza pour que milimo wana etikala à jamais bavivre libela na libela na libela baakompagnaka toujours bango na bakoko siko toke na ngambo ya moyindo scandale tozongi sikoyo na ngambo ya moyindo scandale moyindo soli na ye okabeli ye 10 francs merci seigneur est-ce que seigneur moto apesi yo 10 francs est-ce que seigneur akitaki mpo apesi yo 10 francs pesa merci na moto apesaki yo biso na eloko ya moke oza incapable ya korefléchir na ya moke oza incapable obanzi sikoyo moyindo na makambo ya monene moyindo to komema raisonnement bapesi osani ya loso lilia loso merci seigneur jésus seigneur jésus alambaki loso wana wapi na madeso mpo yo opesele merci nga motu na nyokwami na ziki na moto donc naza na besoin ya merci te merci seigneur jésus mama alambi fufu aziki na makolo merci seigneur seigneur wana alambaki fufu wana wapi mpo yo opesa ye merci tala esika bamemi biso oyo tozobenga aliénation mais sikoyo tokoemerge ndenge nini bandeko na nga tozala reconnaissant to reconnaître bayebanso bazosalela biso bolamu nanu parce que seigneur
okomonaka ye jamais moto amona seigneur awa azalaka te tomonaka kaka bato tomonaka banzete tomonaka banyama biloko tomonaka yango wana moto olandaka na video oyo ayebisanga le contraire tomonaka bato tomonaka banzete tomonaka banyama tomonaka bambisi yango nde biloko tomonaka moto amonaka seigneur awa azalaka te donc ça veut dire que oyo asali yo bolamu pesa ye matondo pesa ye merci reconnaître bolamu wana physiquement obenda mapamboli na ngamu de la même manière biso bayindo na période oyo tozali to reconnaître mpe bayebanso oyo bakufi bayebanso oyo bapesi bomoi na bango na sacrifice mpona biso tolingi afrike ebonga tolingi afrike ebika afrike ebonga kaka soki toreconnaître ye kipavita soki toreconnaître mbuta mbachwa soki toreconnaître banemusiri soki toreconnaître bambuta sankara bambuta machel ebongo na bongo bango nde milimo oyo etelemaki mpona bolamu ya bana na bango bayindo na eleko oyo bango nde milimo oyo bandimaki bamonaki ke non notre c'est trop mondele asakali na biso mingi il faut totelema pour que baavenir ya bana na biso bakoya lobi bazala bongo malamu parce que moboti nyonso abundaka mpona bolamu ya mwana na ye ntango ndimi kolala nzala mpo mwana azala malamu ndenge moko mpe na milimo wana donc bango bimaka basala yo na nga lelo tokosala yango te sacrifice ya mbuta lumumba yo na nga lelo tokosala yango te babeta mpe histoire wana moto bazwi ye babete masasi akufi bakati ye mike bakati ye ndambu kande esili kaka te bazwi badeshe na wana batumbi ye ekoki kaka te bazwi ye batie ye na site frères et sœurs bandeko na nga bolandanga na video oyo asalaki nini mpo asalaki nini mpo asubir oyo asubir wana motu babeti masasi bazwi bakati ye mike bazwi batumbi ye bazwi batie ye na site mais motu wana basalaki ndenge wana parce que alukaki bolamu ya kongo mpe bolamu ya parce que atelemaki alobaki ete bino mindele bonyokoli biso mingi tolingi peuple na biso azala libre nde ntina babomaki motu wana mais lelo congolais africain olie oreconnaître mbuta lumumba oyo akufaki mpona bolamu na biso oke kopesa merci seigneur akufelaki yo seigneur esika akufa kuna akufaki na mboka na bino seigneur wana akufaki na matadi akufaki na mbujimai akufaki na pointe noire akufaki na mbanza congo koyebisanga seigneur oyo topesaka merci me mbuta lumumba jeune lokola nga na bino jeune mpe lokola seigneur jésus jeune bango bale bajeune mais opréféré opesa merci na seigneur oyo ya mokanda mais seigneur oyo ya yo akufe na mabele nao tozwi moto kwa ayaki mpavita de jeune âge jeune fille wana bazwi ye batumbi ye na moto aziki azalaki mpe na bezwi mpe ntango soki asala vine lokola yo ntango soki abota bana lokola yo mais soki tolandi akufaki mpona nini andimi kokufa kaka parce que aboyaki kodelie lamu na ye alobi ete ngai nandimi te peuple na ngai continue na prasi oyo ngai fo napesa bomoi na ngai nandima kokufa pour que avenir na biso bazala libre mais lelo moyindo otelemi olobi ke ngai nangi kobundela bayindo okobundela bayindo na kombo ya seigneur aoya te mpo tolonga na etumba toza nango esengeli milimo oyo bakufaki mpona lobiko ya bayindo baakompagne biso na komba oyo la France babi la France eza France ya Jeanne d'Arc apesaki bomoi na ye mbeka mpo France ezala yo oyo ezali chaque jour baoloba biso France ya Victor Hugo France ya soki banani na bokosala ngo publicité awa to milimo nyonso wana bapesaki bomoi na bango mbeka mpo France ezala oyo eza lelo ebongo Afrique eza Afrique ya nani mboka na oyo siko ezali mboka ya nani bato bakufela yango te bato bakabela yango mbeka te ndeko na nga nzela video oyo tozala rekote zwa ntango ya kokanisa zwa temps ya korefléchir parce que peuple soki bapimeli ye réflexion esili fo tolukela okombo tozwa temps ya korefléchir est ce que tozokende na bonne direction lelo totelemi tobundela Afrique réellement tozobundela Afrique dans la bonne direction est ce que réellement toza na souci ya Afrique soki ya soki tozapena na souci ya Afrique banda sikoyo kozala reconnaissant parce que soki oza reconnaissant te na makambo ya mike
bakwambie na utila jamais koza reconnaître. Déjà ça ozo reconnaître papa na c'est bon on reconnaître fumu kibango mingi. Déjà ça ozo quand même pour reconnaître mutakabela ki odi héros, to 10 francs, on reconnaître ya ki bavita ndeni. Pour œuvre ya muke oza incapable ya ko reconnaître ya ngobi merci Seigneur. C'est bon ya ki mpabe. C'est bon fumu kibango. C'est bon mbuta lomumba. C'est bon mbuta Sankara. Bakwame fumu. Baeba songa bandina ko tsa mwana mwana. Mais tu vangi tumibengi ba intellectuel, tumibengi bato ya mayele, tumibengi bato na nzambe. Yo moto na nzambe. Seigneur omona wapi? Seigneur omona ki wapi? Ololo ba merci Seigneur kasi. Pour temps na ko peso dire na ngofala ko koya. Alors ba Seigneur okopianga ko botsa ngadi yego na poche. Ko pesa merci. Osambeli na ndako yeli eloko te. Mutu nda yeli eloko pesa merci. Tu fais à quoi? Kanganda kuna osambela soko kolia. Kanganda kuna osambela kaka. C'est tout. Yom to olanga na vidéo o la contre nga. Kanganda kuna vidéo ba provision nyoso kanganda kubanda kosambela seka lo soko na ndako, makute kota na ndako, mbise kota na ndako eba na kolamba. Soki to kutu kupito kauki na nzaka. Kaka mutunga na yo mutu ndako ya kosunga yo. Kaka biso bandeko nonde tokoyo lokola biso nde tokoyo kosunga papa mama zala reconnaissant na biso ba. Nga moyila nazala reconnaissant na mutu nyonso kosela nga bolamu. Biso ba tozana reconnaissant biso na biso. Mais soki déjà na banga miko za reconnaissant pour fumu kimbango za reconnaissant ndeni. Ovanda ko bandi ko kinga ye. Ebongo ya kimpavita, ovanda ko bandi ko critiquer ye. Et bon mbuta lomumba ovana ko bandi ko critiquer oza se pena œuvre ya mbuta lomumba yo mto critiquer ko ka œuvre wana bachelo munduki baba bachelo munduki wabi pona entre le biko baindo na bomo ino ko pona ni ka ne hotela na se ko kimati bache moto aba bi pona bomo pona entre le biko baindo na bomo ina yo itali mo sino tali bana na yo ko ni mongota na moto yo zo na ko ni mongota na moto to ko kimati Bazuyo, 30 ans en prison, pour le jour au de la Baïdo. On a entre 30 ans en prison, na bon moi, on a dit moi sur ma base. Yo qu'on dit mango. Mais Batouana, bandima qui yango. Batouana, basala qui yango. Ba pesa qui bon moi, basala qui. Oh, écoute, yo le losa incapable ya osala. Mais basengi bisoni le lo. To reconnaître ba œuvre. Parce que belé ya Baïdo le to va une photo. Tu vois la photo, mais tu as la distraction, il y a marquage pour comprendre l'autre aussi. Mais tu vois une photo. Il est bien de l'autre la photo, mais tu comprends l'autre monter ma photo. Mais ceux qui te comprennent réellement, mon chaos, tu vas dire, la base d'une couturière en Afrique, il faut raisonner un peu changer. Il faut raisonner un peu changer. La reconnaissance de ce que tu m'as la reconnaissance de ce que tu as la reconnaissance de ce que tu as alors baewana batu nyonso wana oyo bakufaki mpo na bolamu na biso bakoya mpo baakompagne biso na bomoi ya lelo parce que bafrançais baza bazoba te lelo babelaka Jeanne d'Arc bafrançais baza bazoba te lelo babelaka Charlemagne bafrançais baza bazoba te lelo babelaka Victor Hugo bafrançais baza bazoba te lelo babelelaka batangaka bakombo ya babibembe nyonso wana parce que tous ces gens ce sont des morts. Il n'y a aucun vivant. Mais dans le discours, on reconnaître kaka bango. Dernièrement, dans Panthéon, on le porte à Panthéon, pour reconnaître sous émotion. Mais ça, on a dit awa, na dit que yom to kolanda ngo koloba seno mais bato wana bakufa kolanda bango ndenge nini donc bango ndenge nini parce que bakufa parce que bino batia ki bino ke laisser les morts enterrer leurs morts. Parce que nous avons dit non, ceux qui balokwa bato bakufa et bato se ko fait na muta kufa te. Mais kaka yo mtozo la nango so bosa na ke bato nyonso tangaka na Bible. Tous les noms donc on bato bakufa. Tangala ngako mutu mo na Bible za vivant. Moi za vivant. Bada na Jésus tina muto suka. Bana bato bakufa. Parce que Moïse doit yebite ke to sambela ka bato bakufa. Tant que ko choqué yo. Tosambelaka bato bakufa mais bato na bato basambela bato bakufela nde bango, c'est ça le problème.
bosambela bato bakufa na bino moto moto asambela bibembe na ye tolo bango na sens wana pour que to comprendre toluka nango bamwa bien te bato na bato basambela bato oyo ya bango bakufela bango soki na islam bakombo nyonso eza na courant ya bato bakufa vivant ata moko aza te e bato bakufa wana baviva na époque moko na période moko dans une contrée yango baza pe na bakombo wana koyo moyindo oza na bato bakufela wa te déjà kuti soki papa na yo oyo asalaki sacrifice abimi apesi obomoi oignore ye bongo fu moto mbango ondimi nzoni ebongo yaki bato tokondimi mokoni tobanda kozala nano reconnaissant na makambo ya mike nde tokozala reconnaissant na makambo ya mamoni soki na ya mike toza incapable na ya minene tokoka te bayini na ya minene tokoka te soki na makambo ya mike toza incapable na ya minene tokoka te kaka na Afrique nde okuta école lokola école Georges Simenon na Afrique omona école wana omona école lokola école Molière lycée Molière na Afrique omona école wana ozomona kaka na Afrique nde okomona baprésident bajoseph baprésident baedouard baprésident badeni kaka na Afrique mais awa na France ti mokolo France ekufa omona jamais école complexe institut makoso ezala te to école mokubi awa ekozalaka jamais ekozalaka jamais mais kaka biso toza fier na baavenue na biso elataka bakombo na bango avenue les flamboyants ekosala nini na Congo ekosala nini na Congo osomona donc na baavenue yosomona avenue moko avenue Likasi awa osomona donc tozovivre c'est comme si donc réalité na biso tozovivre dans le monde ya ndoto alors tolongwa na monde ya ndoto tokota na monde ya réalité monde wana ya ndoto tosi tocréer na mitu na biso fo todétruire yango tokota na monde ya réalité et na monde ya réalité yango toobserve kaka environnement oyo tozali peuple oyo azofonctionne ndenge nini tomema le même raisonnement mpe epai na biso alors bandeko na nga toyeba kozala reconnaissance ezali très important na bomoi na biso biso bayindo lelo soki tongi s'en sortir to reconnaître baye oyo bavivaki liboso na biso to reconnaître baye oyo balekaki liboso na biso adage moko lobaka nous devons reconnaître les gars qui ont vécu il faut to reconnaître bango soki nga na botami na banono ko reconnaître mama na nga kopesa matondo na mama na nga kosunga mama na nga kobunda puke mama oyo amemai nga na zemi na libumu na ye azala nano malamu nde esika na zino na mapamboli soki déjà pas maman na reconnaître te ce mapamboli wana na kozela yango wapi pas seigneur baido baza makasi na seigneur mama ozomona chaque jour oyo amemi yo kutu oyo seigneur amemaki yo na libumu te seigneur te amemaki yo na libumu zemi na 9 seigneur te moto azwaki zemi na yo mama na yo mama wana akomi zoba mama wana akomi ndoki mama wana akomi moto misala mabe nani alobaki pasteur alobaki seigneur alakisaki biso c'est que seigneur yango aza na dessin franchement c'est que seigneur wana pene photo tia na monde ba dessin animé non mais sérieux faut c'est tia na monde ba dessin animé parce que seigneur même qui zemi nanga te parce que tata mokeli yenda salaki ke non mutu azala pour que mutu me mazemi pour que mutu abota moninga na mutu tata mokenda salaki li ezala bongo na mokili mosu ko tata mokeli lokola mutu abotami mutu asalaki ke mutu alia na nzoto ya mutu yango mutu amelaka libele ya mama c'est dire amelesaki o libele te mama na amelesaki o libele azobela amelesaki o libele tango ozalaki na nzala seigneur ayeki te alambelaki yo te mama mutu akomaki kolamba chaque jour azolia so tango ozalaki kobela ozolala te seigneur ayaki na mbeto tamemaka mama nde azalaki kolala te titongo ozolala te kozala bien mais lelo okulu okomi jeune garçon omitani kitala tala oza mwasi kitoko oza mobali kitoko omitali ndenge otambolaka ozodendaka bapesaka bato bakumisaka yo merci seigneur ozeli lipamboli yango kozela ngo wapi boyebisa ngai tozala motuna bato baza sensible ya kopesa bino mapamboli tolingi bango te toyini bango ndenge toyi bozela moke na motuna na bino sikoyo bato wana sikoyo mapamboli yango tokozela yango wapi ndeko na ngai
eza na pasi na motema tosola mai oyo ya mona sola na bino na sona bino ka passer na kaki lisolo ya ndeko wana na hôpital aboti sage-femme asali boye po abota et puis elle a eu le malheur ya kozala sage-femme amundele jour yango sage-femme atomboki abi mais oza ingrate j'ai souffert pour bota opesi na merci tu vas dire merci Seigneur abi non mais ezalaka te te ndeko tozala reconnaissant na baparent na biso na baninga na biso ebandela nano wana tozala siko reconnaissant na bato nyonso oyo bapesi bomoi na bongo en sacrifice pour que biso lelo ata bayindo totambola ata na baegypte totambolaka nango bakini na Congo na Afrique tozala ata na bandako tozalaka nango parce que avant 1960 africain azalaka na motuka te avant 1960 africain congolais africain atongaka ndako ya monene te toyebi basite tovandaki tozalaki na droit ya kolatela ma malamu te mais po totambola na jeep po totonga ndako eza na bato oyo bamene komba wana oyo bango moko batambola ata na bajeep yango te oyo bango moko bavandi ata na bandako yango te mais lelo biso totambola na mituka lelo biso tovandi na bandako ya minene lelo biso tolati bacostume na sacrifice ya bato mosusu na makila ya bato mosusu bato wana mpe batiki bana batiki bagénération lelo ovandi olokanisa ata bango okanisi Seigneur matondo mingi bandeko nanga na banzi branche oyo tobandi koti mikolo tobandaka kosola mingi po tolamusa na makanisi totalamaka esika tozali toyebi esika tozokende matondo ndenge atuso bozala motondo na botuni na bino tosukisi bongo matondo sikoyo mpona bato oyo baza na bango bachrétien bango vi na bango nyonso bana bango na problème te ntango biso tokoteya bango makambo bakoko bakoloba ke bango bazosouffrir te tout est rose seke na biso tozokusa parce que bango nyonso bazozwa na bomoi na bango jésus nde azosala bazwa reconnaissance na jésus et il est en train de faire des choses on a tous les jours batémoignage jésus asali boye nayaki luka mosala na galere na koti jeune na sambeli boyeboye na dio mosala sikoyo bango wana tokolobela bango nini oyo bazomonaka bikamwa na nkombo ya jésus matondo ndenge atuyu na banzi nauti koloba awa tolongwa na vie ya ndoto toke na vie ya réalité eza na masolo mosusu oyokango sopo oyokango fo oyokango na communauté ya bayindo eza masolo spécial pour les africains oyo na monoko ya mundele ya arabe ya asiatique oyokaka jamais eza masolo spécial pour les africains na basi tosakanaka na nzambe te ntango mosusu mpe nzambe yango otona na basi toyebi ete soki nzambe aza réellement ndenge na okanisa ndenge bato nyonso baokanisa na basi nzambe wana soki abia pambola yo aoyelo 1000 francs te aoyelo 1000 euros te aoyelo 10 000 euros te entre mwana oyo Zuckerberg asali Facebook na yo mutu nzambe apambola yo na 10 000 euros soki tobeta lisolo ya lipamboli na yango aza beni Marc. tozala logique na tozala sincère tozobeta lisolo ya lipamboli entre moto asalaki dentifrice entre moto asalaki sapato moto asali lelo portable na yo moto bakabelaki o 5 000 euros kopesa témoignage tobi to comparer biloko ba nani yango aza na lipamboli ça veut dire que lipamboli ya tata mokeli etikalaka de génération en génération eloko bayindo bayebi te yango wana soki tata mokeli apamboli peuple apamboli yo motu lipamboli na yo ekotikala na makila ekolanda 3 4 5 6 7 8 génération il faut ba bénéficier na lipamboli wana siko 10 000 euros na yo bénéficier ki na nini na 5 000 euros que na opesa témoignage na yo bénéficier ki na nini bozomona eza monde ya ndoto na monde ya réalité yango masolo ya bongo kaka na minoko ya bakongolais na minoko ya bayindo nde oyokango okaka jamais mondele
Et sûr que Dieu m'a béni avec 10 000 euros. Dieu m'a béni avec un mariage. Dieu m'a béni avec une voiture. Dieu m'a béni avec une maison. Mais, l'être humain a droit à la vie. L'être humain a droit à la vie. Il y a ce qu'on appelle le devoir des parents envers leurs enfants. Donc, tout le monde pour aller abeta ko bambata te. Obi que so na lamuki na tongo, il faut mwana ngalia na 6 heures, il faut aller à midi, il faut ça la sieste, il faut aller à moka, il faut rentrer scolaire, il faut na sombele bilamba, il faut kende école. Moi no senga kaote. Ata za têtu. Pour ça là toujours devoir na bino en tant que nani, en tant que maman ça nini, otindene école pour qu'atanga classe. Ce qui déjà na niveau nengo tout yo za na ba responsabilité nenge wana. Mais Nzambe o ba chrétien o to sambela ya ba chrétien. Nzambe on a irresponsable. Nzambe on avant sale la yo avant songa yo il faut bele la ye. Il faut ningisa ye. Dieu, tu ne me vois pas. Dieu, tu m'as abandonné. Parce que ce qui réellement dans Nzambe nenga na kanisa. Bolimbisa nga na raisonnement nga muke. Nga azana mwana, j'ai des devoirs il faut ça nga mutu. Mais Nzambe pour continuer à ça la devoir envers mutu. Il faut mutu que na kobele la kaye. Et il y a le devoir de Dieu envers les gens. Nzambe pas un devoir envers lui. Tout ça a droit à la vie. Toko lia, toko mela, toko bala, toko sala. Toko sala, ils ont droit na biso, ça ba devoir na biso envers yé. Donc moto po a sala, ils ont droit que ça me dans. Ils ont même pas devoir que ça me dans. Nzambe dit que ça devoir na yé. C'est que même Nzambe est ce que tu rabais ça kaye. C'est que tu rabais ça kaye vraiment. Normalement on ne demande pas que j'ai besoin du mariage, papa attali. Mariage ils ont droit na yo. Na tunika rabino en France, il y a tout, il y a le social, il y a la moyenne de vie. Pourquoi ba célibataire ba tondi ko toloka na kin? Bango ce que Nzambe sali bangoni. Ils ont droit à la vie, ils ont choix ya motu. Mukolo kaka na kin na Afrique, chômage est ici là, modèle mabale ko tonda. Mulwa na Afrique ka misala ko kota. Modèle mabale ko tonda. Imagine muta asala ba futake 50 euros na kin ndenga ba salaire musoza ba 30 euros, muta sala ka fait moins $30. Mutu wana facture libala 5000 euros en zongo mukoni. Parce que molimo sko ya celibat est erné. Poto benga na molimo ya celibat, to pesa batu misala. Nengwa, moika mukolo musala ko ya. Molimo na celibat kini libele na Congo. Awaya susu azasusu. Mukolo wa Congo misala ko banda. Molimo chômage oza susu. Parce que milimo lelo ebotami ebele na minoko ya bato existera na ngote na par rapport ya situation na biso. Bo pesa ba Congolais misala to bala. Muto ressemble te pour libala. Bo pesa ba Congolais misala, chômage ici là. Muto ressemble te. Mais peuple abungisi bonzambe, akomi peuple akomi zoba, bonimisi na terre mona. Alors sous mayele te. Alors akomi azu illusion a tient na mutu. Réalité comme autre. Omoni mutu aboyi kosala bilanga. Aboko sala bilanga mandimi okende classe. Aboko sala bilanga mandimi na azu énergie ke chasser démon na église. Azu énergie ningani mena suka kesa ngabilo ko olia. Mais énergie otu ko chasser nango démon soko tiango na bilanga oyo kosala combien d'hectares bilanga. Vous mona parce que tant to bongi si bonzambe imposer biso na société ya mondele et comme si biso bazoba tolingi via automatisme Tikotak via tikotak Nzamba tikotak o atikala ko exister na été alors bande ko na ngai tulungwa na kata ba mission wana mukolo Nzamba ko pambola baindo lipambo lona ko za de génération en génération baindo bakokela Nzamba ko pambola na 1000 euros te ya lipambo lite osomi ndako ya lipamboli te eza droit à la vie. C'est Nzamba wazane ka tina te donc na mokili mobimba o Nzamba mona ka yo. O Nzamba yebinga na kombo na ngai. Est-ce que no ba makambo na non? OK, y a pas de souci. Tous à la reconnaissance. Tous à nano, tu ba no ko za la reconnaissance na bato bazo poser biso ba acte.
c'est comme ça que tu vas la reconnaissance na baeto mona ti ça na reconnaissance na moto yozo mona comme ça qu'on reconnaissance na moto yozo mona ti ndenge nini yo komi reconnaissance na moto yozo mona ti mais oboko za la reconnaissance na moto yozo mona voilà ba indo esika tozo luka mababe na bomo na biso yango bomo ezaka ka boye soki ba politicien en Congo et Afrique ba la politique il faut bazala reconnaissant na Mbuta Lumumba il faut bazala reconnaissant na milimo ya ba Thomas Sankara il faut bazala reconnaissant na ba milimo ya ba Tamora Machel o milimo wana nde milimo ya liberté politique ya ba indo mais politiciens africains il y a comme reconnaissant na Charles de Gaulle a comme reconnaissant soki na nani milimo eza milimo ya liberté ba indo te o eza milimo ya colonisation ya ba indo politiciens africains zala reconnaissant na boyebi ya ba indo politiciens africains comme reconnaissant na boyebi o eza na Sorbonne na ULB zoka boyebi ya Sorbonne boyebi ya ULB ezali boyebi ya colonisation ya ba indo za boyebi ya liberté ya ba indo te vous avez siko donc ceux qui politiciens africains font la reconnaissance mutu pe africain font la reconnaissance na banani na batu nyonso sur tous les plans et domaines o bandimi kokufa pona bolamu na pescar pour preuve to bana na France bande kono so bavani na France bavani na Paris bavani na Europe ba observer ba mboka bavandi ezaka na kombo ba koko bisika so na kombo ba koko même ba fête awa eza toujours dans le lenge ya kibokoko so que en Allemagne ou que na ville à Bayern eza kutuna une semaine il y a 6 mois passé une semaine mo ba fête ya bokoko balata toujours balata bilamba ya bakoko fête na bango ya bokoko ville mobimba ezo célébrer yango fête ya bokoko na Afrique ezaka journée fête traditionnelle ya Afrique ezaka journée te fêter ka ba fête na bango voilà to fitaka ba fête na bango bol kala na calendrier to sala ka lelo bola sanga jour moko za jour ya biso ba indo exact calendrier pe na bango moko eza calendrier na calendrier gréco-romain to fêtera Saint Sylvestre bon Sylvestre wana za koko na Noël ba cha fête commerciale na bango to ke ba fête nous pas ko na ya biso oh journée de la femme to fêtera journée de la femme on webi ba ka na journée de la femme femme européenne na revendiquer ba droit na ye et bon ce que télévision nani journée de la femme moni donc biso pe tozala nano reconnaissant na baye o ya biso o bandime kokufa pona biso c'est comme ça que toko émerge voilà pourquoi lelo tolingaki tolobela maitali bongo reconnaissance pour ça très important pour l'avenir ya Afrique et pour l'avenir ya moto matonto ingeta reconnaissance eza eloko moko ya malamu mpona bato nyonso sikoyo toyebi ke biso baefase biso histoire mingi kotuna bango oyebi intel oyebi yakipe invite abayebi te sikoyo mpona ko réinstaurer histoire na biso toyeba bango tobana kozala reconnaissant epai na bango il faut de to instaurer ba histoire na biso na bas écoles parce que nos écoles batangisa biso ka makambo ya Europe tant que biso tokotia te makambo wana na histoire na bas écoles jusqu'au tokoloba na biso kaka bozala reconnaissant tant que bango moko batango na livre te bayokeli yango te loka bayokeli makambo ya bamindele bakotika jamais kozala reconnaissant. Nous devons maintenant instaurer notre histoire dans bas écoles. Est-ce que le programme wana ezali mais nengo tuyo moi nous à Paris non tant moi on a botanga histoire na Paris autant histoire ya France ba autant c'est histoire à France ngita ba autant c'est histoire à mokili mais autant c'est dans l'histoire ya France ba autant c'est ba période ba moyen âge ba temps moderne les France et côté là ba biloko wana ba autant c'est tous les grands au babundi pour la France parce que dans la France ba autant c'est te makambo ya Afrique pourquoi histoire histoire des opé sa honneur et sa bokasi na bino batu ya lelo ba obetele sola Jeanne d'Arc toi yeba que non moi si moi comme on est Jeanne d'Arc azalaka vaillante combattante donc all linga histoire wana tant on linga histoire wana on se servir na loko la référence ya lelo donc ce que Jeanne d'Arc abundaki ngape motu ya lelo na bunda pour Afrique za la bongo libre omoni donc histoire bango ba imposer yango na classe pe yango wana nde sala kino bayebe esika bauti bayebe esika baosani baokende alors lelo colonisation tango ye na Afrique ba imposer biso enseignement na programme ya UNESCO
dans le lot Afrique programme nango ezali UNESCO. Parce qu'il faut pas oublier que tant école et enseignement bandi en Afrique bato bazaki da droit ya kokende classe ezaki nyono ba chrétien et ba classe ya liboso bandaki na Afrique ezaki ba école catholique après ba école protestante. Donc pour na kozana accès na école il faut d'abord appartenir à la religion. Il faut d'abord être chrétien catholique après aux yeux accès na nini na classe. Il faut d'abord être chrétien protestant après aux yeux accès na nini na classe. Il faut d'abord être chrétien saluste après aux yeux accès na nini na classe. C'est d'abord les écoles religieuses. Autant de religion après aucun classe. Donc c'est sali yango pour des intérêts. Parce que bayebi que ceux qui botiki moindo aye kola makambo ya ye na principe na ye ozanga moindo na maboko. Ulandi donc ce que moindo ce que lelo ya nini yango ce que lelo moindo ya lelo il a du mal ya kolinga oyo eza ya ye mais il a toujours cette facilité là ya kolinga oyo eza na livre oyo ayekola ki na nini na classe. Donc principe scolaire bayeli biso eza kaka po détourner attention na biso ya koyina oyo tozali mais ya kolinga oyo tozate ya kolinga oyo ezo détruire biso. Voilà que biso ko bayino na période pe tozali ezo senga na biso to bima na système ya scolaire oyo eza imposé par na biso to kokende siko na système scolaire na biso bayindo. Est-ce que tokoye kola boyindo? Est-ce que tokoye kola ba valeur ya bayindo? Na repère un exemple moko. Biso totangaki na classe batangisa biso nos ancêtres se nourrissaient de la chasse, de la pêche, de la cueillette et du ramassage. Nos ancêtres mangeaient des racines. Nzoka, dans une communication, c'est l'intention qui compte. Ceux qui n'ont pas été dans le solo, ils ont intention de se compter dans le solo. Ceux qui sont dans le solo, ils ont été au Canada, mais ceux qui n'ont pas intention de se Canada aussi. Ceux qui sont dans le solo, ils ont pour se mais ceux qui n'ont pas intention pour se cater aussi. Parce que intention de bombami, c'est simanine. Donc, quand on va mettre sur le solo, ils ont une intention nini. Nos ancêtres se nourrissaient des racines. Ce que tu dis, moyen de racines, les anines. En tant que là, bimbiolongo, kitamata, amogomboro, racines, ils sont c'est la biso mibali. Comme tuna. Est-ce que mutakoli ya racines on n'a pas tondi pas na bomo ya makasi? Donc, moyen doit y éviter que l'ignoko, les racines. Pomme de terre, les racines. Carotte, les racines. Mbala, mbala nyos, les racines. Nos ancêtres se nourrissaient du ramassage, de la cueillette, de la pêche. Et bon mode de vie à l'élo. Il y a différents modes de vie. Bon mode de vie à l'élo, c'est le ramassage. Bah truffe, ok, bah truffe. À base de la France, c'est lui la truffe. Bah truffe, bon, qu'il ne colloque qu'à la minute à la fin de l'année. C'est pas le ramassage. Déjà, mon père va encore bon maïebo. Pourquoi qu'il n'est pas le maïebo? Pourquoi tu as laissé qu'il ne colloque pas? Pourquoi qu'il n'a pas le bambinzo? Ok. Les essais de la cueillette. Pour autant, comme les bottes dans la manzette, on va conjuguer vers Béni. Cueillir. Bon, on a évité. Pour nos ancêtres, se nourrissaient de la cueillette. Quand on va prendre mes bottes dans la manzette, on va conjuguer vers Béni. C'est le verbe cueillir. Vous voyez, on a se nourrir de la pêche. Donc, on a vu tout le monde qui a qui ndobo, a ndobo, a mbisi mon qualité. Et bon, bango, tant que la mer, la osani, conjuguer verbe béni. C'est le verbe pêcher. Donc, par la pêche, cueillette, ramassage, il y a un mode de vie à bateau, nuance. Mais intention, batangi, c'est là qui biso yango en Afrique. Nde réduire ce que vie à bakoko, tout le monde bakoko lokola biloko. Le coco la moka qui n'attend azuka nini kimbiolongo va dire que là kimbiolongo pas les kimbiolongo coco juste santé. C'est l'intention on va doit accompagner auto yinasko kibokoko to linga kimonde. Et en ce que le quoi to yini kibokoko et bo et kati reconnaissance. Et en ce que biso baindo au lieu de la reconnaissance na bakoko wana to yini bango. Tolingi kosentir bango te toke kolinga bakoko mosusu zoka obosani ke yo mpe lobi oza koko
oyo osali koko na yo lelo yo mpe bakosala nini bakosala oyo yango lobi oyo osali moninga lelo bakosala oyo yango lobi siko olobi yo mpe na tour no bana oboti babandi kobamba o mabanga babandi kolinga yo kosepela alors soki okosepela te ndeko kolanda nga lelo banda sikoyo banda koreconnaître baparent na yo baninga na yo d'abord kokenda koluka koreconnaître nzambe te parce que nzambe otikala komona ye te reconnaître nono bato ozomona oyo elikya na moto kotia elikya na moto totia elikya na nzambe elikya na nzete nzete ekweya elikya na moto moto akufa ok bato bazala te nzete ezala te benga nzambe ya kosungoka zoka nzambe atie biso na mokili ya mosuni puke tosungana biso na biso ngai basunga kaka motu basunga nga na nzete basunga nga na nyama yango wana motu kala motu po akatisa mai akataka likolo ya nyama nyama asungaka motu po akatisa mai nyama asungaka motu po akatisa zamba lelo bacheval ezaki bamoyen de transport ya ebandeli lelo pondu esunga motu po asala nini po atonga nzoto longola pondu benga nzambe kasi remplace pana olia ozomona botolongwa na bomoi ya ndoto toke na bomoi ya réalité yango moyi de fenge esengeli akanisa afungola mayele arefléchir alors po afungola mayele arefléchir moyi de esengeli abima kaka na système oyo baimpose ya raisonnement akende na raisonnement ya kibokoko nde esika tokolonga matondo ndenge wato tosuki wana matondo totanga commentaire moko awa ya ningwa tsatende balobi j'ai essayé de parler de nos ancêtres à mon petit frère. Il me répond Dieu est grand, mon rêve s'est réalisé. Tu parles des ancêtres. Je t'ai vu avec la marque de la bête dans son rêve. J'ai trop rigolé. matondo ndenge tsatende soki bozolanda ngai ndeko na yo wana soki atangaka marque de la bête na livre te anga betelo masolo marque de la bête te eza parce que atanga marque de la bête na livre mo babengi bible nda atangeli yo yango soki atangaka marque de la bête te angaka betelo masolo wana te voilà moyindo nde yango wana donc lisolo babetelaki etuna esko marque de la bête nde eloko nini ayebeli yango ntina na sens voilà moyindo donc ozwi illusion okomisi yango réalité na bomona okomi kovivre nango o makambo eza réel otia yango pembeni otia yango pembeni zoka soki bible eyaka te na afrique admettons tozwaka exemple soki bible eyaka te na afrique kombo ya marque de la bête yango toyebela yango ata soki meme na lingala eza nini kombo yango marque ya nyama mais marque eza mo français traduction littérale marque ya nyama marque soki lolenge so nayebi te lolenge ya nyama lolenge ya nyama eza même pas na sens admettons que bible eyaka te na afrique kombo ya marque de la bête yango toyebela yango wapi bozomona parce que bible eye na 1491 te bible ekomaki donc ye atangi makambo atangi na mokanda wana akomisi yango réalité marque de la bête te tolonga na baraisonnement wana bamarque de la bête soki bapaul de la bête wana makambo wana ezokonserne biso bayindo te bato baza na bomoi na bango tobanga te o fin du monde soki ndenge nini fin du monde ekozalaka nango te soki fin du monde ekozala seke nzambe aza ingrat pasi oyo biso tomoni mpenza tomoni lango ta bisengo te abomaka ya mokili toseke nzambe wana aza ndenge ajoue do tozwi kaka nzambe tokomisi kola mwana moke nde tokendaka na plage osali ndako ya mabele na plage na plage osali ndako ya zelo chateau ya zelo apo buki na yo parce que bobi mpasi nzambe amona te mpo tonga mokili bokelamusa nzambe bokende kolamusa nzambe botuna nzambe ndenge amona mokili aya explike bino mpasi oyo yamona siko botuni soki wabombango nasi liso otala yo otutu question deuxième fois elembo ya nyama elembo ya imagine eza même pas na sens matondo bandeko na ngai na bandeko nyonso baolanda so à travers video oyo soki bozala baquestion bozala mituna bohésite te botuna bosolola na banzi initiative ya ndenge tu oyo tokoba yango tokotana de temps en temps souvent mpo tosololaka na kosenga kaka na bandeko bayindo tolongola kobanga toza bajeune soki génération lelo ya bamindele ya Europe ya Asie ya baarabe batelemi face à la réalité
biso pe génération sotelema yango moni awa na France komona jamais jeune il y a 20 ans ya français ya mondele akena église ake chasser démon komona jamais jeune il y a 30 ans ya français ya mondele akena église ake kolela libala awa église biso toza awa toyebi ke tomona mondele na église eza mokolo ya libala na mokolo ya matanga na mokolo ya Noël tous les dimanches eza mokolo ya bakoko pomona kokena église dimanche catholique la majorité omona bakoko bamami na bakoko na bango bapapi na bamami na bakoko na bango rare omona bajeune lokola biso eza mboka tovandi yango wana okenda Allemagne chaque vendredi na butu ambiance okoti na batrain ya Allemagne bamilangi ya bière na kati ya batrain samedi kutu koloba te donc nzambe makambo wana azomona te azomona kaka makambo na biso bayini te moto akobika na losambo te moto akobika na mosala totala kaka société tovandi totala bomoi na biso yo mpe mama ya moyindo ovandi na poto ochassaka démon ozwi bana osasaka bajeune chaque jour ochasse démon tala voisin na oyo ya mondele kolo mboka soki achassaka démon donc démon yango na poto apona kaka bayindo donc démon ayaki na bible démon ayaki na nzela ya bible kombo wana alandi biso na Afrique na nzela ya bible donc toye na poto pe démon wana alandi biso so na poto parce que celui qui parle de démon même na poto zaka moto moni parce que eza na balangage mosu okutaka na minoko ya bato moni to mondele okamo matondo mingi soki esalaki bino mpasi toza bandeko toyebi ke sango ya lobi kozala facilité osala biso baremarke na bino okota contact na biso tokutana kaka mosolo baza na besoin mpe ya koyeba soki mai toyekoli toyekolaka yango wapi biso toza na lisanga vuvamu esika toetangaka nsiku boraison de biso boya tokotanga nsiku boya kovivre bomoi na réalité na yango ke na illusion matondo mingi tosoki bongo na mokolo mwa lelo Matondo, c'était les jeunes s'interrogent pour teya kofon la baninga la biso bayindo miso. On se dit à la prochaine session. Bozangate, abonnez-vous. Bozala connecter pour partager ensemble connaissances autres en ango. On se dit à très bientôt, Matondo. Matondo.